et chaque jour son amour servira son peuple autour. Je ferai de ma faiblesse l'occasion de son secours, et pas à pas se fera un chemin de vie en moi. Un instrument entre ses mains, pour que la voix du Seigneur dans l'écho de mon cœur soit lumière, parole et parfum. Je servirai mon Seigneur, je servirai sa puissance, et chaque jour Nous sommes l'église Parole de Vérité, nous sommes en train d'aller évangéliser dans un lieu très reculé que plusieurs ont souvent négligé, c'est dans les camps. C'est là où nous sommes en train d'aller annoncer la bonne nouvelle, parce que nous obéissons à ce que Jésus nous a donné comme ordre dans Matthieu chapitre 28, versets 19 à 20. Voilà un peu notre mission. dans chaque instant, dans chaque geste en esprit, notre pain aujourd'hui, notre éclat, notre roi, notre chant.
danser, écoutez son cœur. Le Seigneur est la source de vie. Le Seigneur est la source de vie. Son esprit répand sur nous les torrents de ses bontés. L'univers a son éclat, retentit en cris de joie.
Yaya Pasula Luna, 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 Yaya Pasula Lingomba, Centre évangélique parole de vérité, Centre évangélique parole de vérité, et Zamine avenue Mango numéro 12, avenue Mango numéro 12, Lingomba Centre évangélique parole de vérité, et Bengisio, lobby moko ya dimanche, Yakato Sambela na Lingomba Centre évangélique parole de vérité. Lingomba Centre évangélique parole de vérité et Tababis, lobby à partir de 7h, on est en terminus. Babi Césari et Kofayo et nous Lingomba Centre évangélique parole de vérité de na Delvo to ko sambe anayo enzamba ko sangate ko pambola biso. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Tolingi na mango na moke ko yoka maloba na nzambe esika ezwami yo pesa biso matoi na yo nzambe aloba na kata motema na yo. Tata nzambe totiki tango na maboko na yo lobela mitema na biso loba na yo ezali nzela et l'exception de la tonda na tongwa lelo. Nzambe tata, tika ete satana abotola maloba oyo ete na kata mitema na biso na kombo na Yesu Masia nde tobondo libongo. Amen. Amen. Tobeteli Yesu maboko makasi. Alléluia. Betela Yesu Kristo maboko. Yesu Masia apambola biso. Amen. Seigneur. Tokotanga bible na mokanda ya Luc chapitre 19. Luc chapitre 19. À partir du verset 1, Jésus étant entré dans Jéricho, traversait la ville, et voici un homme riche appelé Zachée, chef des publicains. Chef des publicains cherchait à voir qui était Jésus, mais il ne pouvait y parvenir à cause de la foule car il était de petite taille. Il courut en avant et monta sur un sycomore pour le voir, parce qu'il devait passer par là. Lorsque Jésus fut arrivé à cet endroit, il leva les yeux et lui dit, Zachée, à toi de descendre, car il faut que je demeure aujourd'hui dans ta maison. Zachée attend un homme pécheur. Mais Zachée se tenant devant le Seigneur, lui dit, voici Seigneur, je donne aux pauvres la moitié de mes biens. Et si je fais tort de quelque chose à quelqu'un, je lui rends les quadruples. Jésus lui dit, le salut est entré aujourd'hui dans cette maison, parce que celui-ci est aussi fils d'Abraham. Alléluia. Amen. Yende alingaki akende komona Yesu Masia. Mais Yesu Masia yebisie yo olie epai na ngai. Ngai nde na ye epai na yo. Alléluia. Na tonga lelo tulitoka bano mama na likambo oyo. Yesu Masia epai na yo. Jésus Christ chez vous. Yesu Masia nde aye koluka yo na tonga lelo. Nalingi koyebisa ndeko mwasi moko. Nalingi koyebisa ndeko moko na tonga lelo. Yesu Masia tango azali koya epai na yo, azali koteni compte ya eta na yo te. Yesu Masia ayende po abikisa yo. Zachée azaki moto na masumu. Zachée azaki moto azali kobika mosika na Nzambe. Mais Yesu Masia atali eta na ye te. Yesu Masia ayena ndako ya Zachée. Akoti na kata ndako ya Zachée. Afandi na ye pe Yesu Masia apesi lobiko epai na ye. Alléluia. Na tongo lelo, quel que soit epai ya vi na yo, quel que soit oyo sala, quel que soit lolenge ozali lelo, nalingi koyebisa yo ke Yesu Masia ayende po abikisa yo. Eloko se moko sala ndenge moko Zachée asalaki. Bible elobi Zachée ayambi Yesu na esengo nyonso. Alléluia. Yo pe na tongo lelo yamba Yesu Masia na esengo nyonso po Yesu Masia abikisa bomoi na yo. Yo pe na tongo lelo fongola motema na yo na esengo nyonso Yesu Masia kota po Yesu Masia abikisa bomoi na yo. Pe tozali wana ozali komilobela angai katio bayebi ngai moto na Yakobo, moto na kindumba, moto na koyina, moto na kochola, moto na soloka. Mais il n'a pas moto moko na tongo lelo Yesu Masia
azali kotala eta na yo te. Alléluia. Amen. Makombe lobi Yesu Masia ayaki koluka baoyo babunga nzela. Alléluia. Soki obunga nzela na ntongo lelo Yesu Masia ayaki koluka yo mpo alakisa yo nzela. Yesu Masia na ntongo lelo ayaki koluka yo mpo abikisa bomoi na yo. Eloko se moko na ntongo lelo ndeko moninga mikasi na nkolo fongola motema na yo. Yesu Masia akota. Makombe lobi natemi liboso ekuke nazali kobeta o akoka mongongo na nga afongola motema na ye na kofanda elongo na ye. Yesu Masia na ntongo lelo alingi afanda na yo. Eloko se moko fongola motema na yo. Yesu Masia akota. Yesu Masia akolimbisa masumu na yo. Yesu Masia akokoma kombo na yo na buku ya bomoi. Meloko se moko fongola motema na yo. Yesu Masia akota kata motema na yo. Alléluia. Amen. Toliko sambela moto moko na ntongo lelo o azali kotala bomoi na ye ezali kopesa ye pasi na soni. Azali kotala bomoi na ye azali komiyokela ye moko mawa. Me mutu wana na ntongo lelo Yesu Masia alingi achanger identité na yo. Meloko se moko sala ndenge Zacha asalaki. Makombe lobi il a reçu le Seigneur avec joie. Yamba Yesu Masia na kata motema na yo na esengo nyonso. Yamba Yesu Masia na ntongo lelo na esengo nyonso. Yesu Masia akosala yo bolamu. Tolingi tosambela na ntongo lelo na moto wazwi ekateli kata motema na ye. Alobi te nalingi Yesu Masia abikisa bomoi na ngai. Nalingi Yesu Masia achange bomoi na ngai. Nalingi Yesu Masia abongola melenge na ngai. Moto wana na ntongo lelo nandimisami ete kombo na yo ekomama na buku ya bomoi. Esika efami yo papa, esika efami yo mama, elenge mwasi, elenge mobali kokanga motema na yo te. Fongola motema na yo. Nalingi ntango tokota lola oza mutu akoloba na pomboli ndeko ateki nga liloba ozwi wana parce na yamba Yesu Masia kasa bomoi na nga lelo soki nazali awa c'est parce que Nzambe alekaki na nzela na ye. Tolingi tosambela Nzambe esika efami yo bandi ya losambo oyo na nsima na biso. Yesu Masia akokota kata motema na yo. Yesu Masia akolimbisa masumu na yo. Yesu Masia akokoma kombo na yo na buku ya bomoi. Tolingi tosambela Nzambe esika efami yo bandela losambo oyo na nsima na biso. Tosambeli Kolo Yesu, Kolo Yesu, Kolo Yesu, Kolo Yesu, Kolo Yesu. Na tongo na lelo, na tongo na lelo. Na yoki maloba na yo, na yoki maloba na yo. Yesu Masia, Yesu Masia. Na tongo na lelo, na tongo na lelo. Olobeli ngai, olobeli ngai. Na kangi motema na ngai te, na kangi motema na ngai te. Na fongoli motema na nga, na fongoli motema na nga. Yesu Masia, Yesu Masia. Na yambio na kata motema na nga, na yambio na kata na motema. Yesu Masia, Yesu Masia. Limbisa ngai, limbisa ngai. Yesu Masia, Yesu Masia. Koma kombo na ngai, koma kombo na ngai. Na buku ya bomoi, na buku ya bomoi. Mokolo kozonga, mokolo kozonga. Kokamata lingomba na yo, kokamata lingomba na yo. Yesu Masia, Yesu Masia. Kanisa pe ngai, kanisa pe ngai. Yo Satana, yo Satana, yo Satana, yo Satana. Na baposano ya mabe, na baposano ya mabe. Yo Satana, yo Satana. Na banzela ya mabe, na banzela ya mabe. Na pameli bino, na pameli bino. Na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu Masia. Kobanda lelo, kobanda lelo. Nandimisa miete, nandimisa miete. Kombo na ngai, kombo na ngai. Ekomami, ekomami. Na buku ya bomoi, na buku ya bomoi. Mokolo Yesu akozonga, mokolo Yesu akozonga. Akokanisa pe ngai, akokanisa pe ngai. Yesu Masia, Yesu Masia. Na pamboli kombo na yo, na pamboli kombo. Yesu Masia, Yesu Masia. Na pepeli yo maboko na milolo. Amen. Pepela Yesu Kristo maboko na milolo. Haleluya. Pepela Yesu Kristo maboko na milolo. Yesu Masia pambola yo. Makomeli aza kombo koleka likolo bakombo nyonso. Esa kombo maladi na yo esika ezwami yo nali kosambela mpo na yo. Yesu Masia tanda loboko na ya nguya patikisa yo. Tozali bandeko ya lingomba centre évangélique parole de vérité. Centre évangélique parole de vérité ezwami na avenue Mango numéro 12. Avenue Mango numéro 12. Lingomba centre évangélique parole de vérité ebengisi yo lobi na ngonga ya 7h30. Toye awa na terminus babisi na biso ezali ekovoyo na ngai tokende lingomba centre évangélique parole de vérité.